Elenge mobali o bozali komona ayebani mingi na kombo ya coopera sans roquette po ye azalaka na marchandise te zoto na ye mobimbande ya marchandise. Asalaka ba spectacle ya ndenge na ndenge oyo esepelisaka batu me kaka na balabala. Ndakisa awa tozali na marché siwa mbanza na kimbanseke, tala ba spectacle azali kosala. Azwi cigarette akotisi nyonso na monoko pe asali ba geste na ye abimisi mbala moko nzoto na ye ekomi kobimisa ba son ya ndenge na ndenge okanisa synthétiseur. Azanga na ye minu ya malonga metala makambo azali kosala. Akangi chariot ya plus de 10 kilos pe atomboli yango ba minute ebele. Elege oyo asuki wana te azwi Almet asali ba geste na ye. Almet ekomi kolela lokola kaka ba touche ya telefone. Batu o bayaki kotala spectacle misusu ba bangi balobi azali na kisi kasi misusu ba sepeli pe balobi ezali bokoko. Nayebi kalasara be spectacle yana me be spectacle naye nayebi te soki okozala ya kisi be okozala ya solo me selon nga nde namoni eza ya kisi. Wana zaki ndoki ba wana kindoki na biso moko ba baloba ya batu mwindo talaka muta oti mboka ye king ya ko luka bon mo be spectacle wana zo sala aluka kwanga selon ngai nenga na moneli ya zaki ndoki eza pambate po jamais muto azangi kisi ya zangi ado azale lo moko te aka sala blok wana ko tombola ba ba ko mema ba kita minene na batu eh? Même nga moko na kokate biso eza bokoko mais tellement to te konde pa ba faya. Il y a un lieu de mon bébé qui nous dit, mais qui cite, qui tire la bise au pénal à tout le monde. Et ça qui nous dit. La monnaie pénale est à l'aventurier. Pas côté n'a pas vu un an à Awa, au Bangouma Bazalaka, Abimisa Bangouma. Total et total abimisi Bangouma, total abimina Mopanzikuna, à Mémouelo, Moro et Ali Benin à Mungingo. Oh, mais la monnaie Zaga à Moba, Biloko Gaï Batabandundo, Ningez à Miki Miki. Et ça, on a Zaga Bajena à Léla, quand on dit Mika Léla, pour va passer moi 2000 fois. Mais ils ont le moro kaka talaka zo lukaka kwanga sumbidi kwanga mais ils ont le moro kaka bavaninga pela ko sa na ngango mais yende mo lititi moko za na ngo ya se ya mo isali ne ngwana mais aka ba sumbidi kwanga ezalo ka ba cheka ala sirite tana pesa kimbongo na moni e na pesa kimbongo atombole loko wana vraiment na kosenga geno ba mika ko sunga ye na bato yo asali kolo ba sunga ye lobi a se retrouver. Parce que azo salango a côté nda kwanganga te a côté bisika misusu te azo salango na ndenge moko boya bokoko donc eza bien pour naye pour na biso nyonso bato bavandaki a basepeli bango nyonso bamoni na kosenga kaka na bakonzi ya mboka
batie maboko basunga ye po akeli bosa kontia musala na ye normal na nyonso soki encadrement ya malonga ezali akoki kokende ba concours na cirque sala ba démonstration ya ba spectacle na ye pe kotalisa talent na ye tulubi tibu kuyuka. Attends,